congolais. Donc makambo tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo ezali pasi pe mawa. Tala ba makambo biso tobelelaki o mama Landu boye o mama Landu boye na ndenga akosaki ba opposant akosaki ba peuple congolais ba diaspora congolaise. Na ndenga tunaki ba histoire na ena bana Londres o no bokende boloba boye na fundi Kabila na CPI ba makambo ndenge na ndenge. Nzambala la kate. Zoka nde lokola bazangaki ba argument. Mama Landu ayeko bima na kati ya ghetto. Esika kotaki na ghetto na ye mama Landu abimi. Mama Landu a marché. Na makambo yo oyo ya Arma Tungulu. Mama Landu asimbi meme pano na libanga kokamwa. Bandeko ba bolingo. Ndenge tozali koloba kaka ete na poto. Mama Landu akomi na ye na kati ya bana ya kuluna. Ye pe akomi kuluna. Mama Landu azali kotambola na lingomba ya bana ya kuluna oyo ya poto ba opposant congolais ya Londres kokamwa bandeko. Bandeko makambo ye ndongo. Avocat abwaki Sultani. Abwaki Sultani na ye ya mosala ya kidroit. Akoti na ye na molongo ya bana ya kuluna. Bandeko ba bolingo. Botala moto bozali koloba ete aza na influence yende azali ko négocier makambo ya bato ya CPI po ete bakanga Kabila. Botala ye na molongo ya bana ya kuluna na Londres ndenge azali koyemba banzembo ndenge azali kobina. Bandeko ba bolingo kokamwa. Mama Landu a marché. Alati na mwa baboti na ye wana azali kotambola piaka. Kokamwa. Bandeko ba bolingo. Tozali koyebisa na bino boyebaka yango ete Kongo na biso ba comédien ba komi ebele. Tozali koyeba lisusu te wapi moto ya solo, wapi moto ya solo te. Bango nyonso tu ba komi kotata bana. Bango nyonso tu ba komi bato ya ba numéro. Bandeko ba bolingo biso tolobaka pamba te. Bolanda na bilili botala ndenge mama Landu azali kotata bana. Botala ndenge mama Landu asimbi libanga. Botala ndenge mama Landu akomi kosimba ba pano. Avocat mobimba bana ya kuluna bazwi basimbi si pano. Batie liboso bana ya bana ya kuluna bazali kolanda ye na sima. Ye pe mama Landu ale na pano na ye azali kotambola ka na ba sapatu na ye lati ba botte ye wana azali kokende atuka tete moto ya mibeko bakomisi ye na kati ya lingomba bana kuluna te non te bana Londres ko na moni siko penza ba combattant wana baza fort penza esika na bango ya kati ya bato opposition ela mama Landu oyo balobi ete o maître Landu ye nde moto azali moto ya mibeko mais abwaki makambo ya mibeko akomi na ye na lingomba ya bana ya kuluna. Tala kaka bana ya kuluna okuti bazata na niveau na ete basimbisi ye pano batie liboso mama Landu ye wana aza kokende kwebele. Bandeko ba bolingo bolanda na bilili po ete tolakisa bino ndenge nini bato baza komibenga ete bango nde baopposant o maître Landu. Botala maître Landu esika nini poto esukisi ye bolanda. Bandeko ba bolingo bino moko bouti komona ndenge ete moto bazali kobenga soki maître Landu avocat akomi na ye na lingomba ya bana ya kuluna. Tala ndenge avocat monene bo basimbisi ye pano pe batie liboso azali kotambola ezali pasi pe mawa na pasi na motema vraiment non te
tango kaka Mobutu alobaki ete tango nsima na ngai bamakambo ekoleka na ndenge ya pasi nzoka nde bamakambo yango Mobutu abandaki koloba ete bato nyonso to baliaki na ye bambongo na ye bato wana nyonso tu mpe bakosufrir nzoka nde abandaki kobwakela bango loseba indirectement bango babandaki kokanisa ete nsima na ye nde delige wana bango bakanisaki ete ezali soki ndenge nini orke Mobutu alobaki oyo nyonso tu baliaka mbongo na ngai oyo nyonso tu bazali na gouvernement na ngai nsima na ngai bakomona kimona meso. Tala ndenge maître Landu bazali kobenga maître Landu tala kaka bato lokola baekango banini bakomisi ye neti mwa zoba moko bo basimbisi ye pano. Mama Rosalie natikeli yo maloba po ezali pasi maître Landu akomi guide epai ya bana kuluna akomi nde guide na bango ye nde akomi kosimbela bango pano atelemi azali liboso asimbi pano aza kokende aza koyemba. Non, poto eza mboka babe potoko eyebi ko oyo nde balobako poto ezali cimetière ya bato nyonso te ya solo mpenza. Ela maître Landu sutani na ye ya kimetre soki abwakela yango wapi lelo oyo akomi na ye guide ya bana ya kuluna oyo ya Londres asimbeli bango pano ye wana aza kokende baza koyemba ye paza kokende. Oyebi ke o banglais mpenza soki bayebisi bango babi botala avoka oyo banglais bakokaka babi wai. Mama Rosalie napesi yo maloba kokamwa. Papa Roger ezali pasi mpe mawa komona ndeko mwasi oyo azwiki titre na ye ya monene abwaki yango mpo na nini akoti na ye kaka na lingomba ya bana ya kuluna poto eza mabe yango balobi ete poto ato ye otie mapeka bo okosuka ndeko. Mama Landu maître Landu lelo maître Landu akomi nde guide ya bana ya kuluna kosimela bango pano mpe bazali koyemba na nsima ye te aza liboso aza kokende. Mokili ekomi na suka bandeko boya kotala maître Landu oyo bazali kobenga avocat botala ndenge akomi na suka bandeko. Maître Landu bakomisi ye neti mwana moke tala ndenge alati na mwa liputa na ye na mwa manto na ye na kitambala na ye basimbisi ye pano epi pano yango mpe kilo tala ndenge mama bato aza kobetaka makolo swi bango na nsima kuna. Bango na nsima kuna bazali koyembanga banzembo ya bosoto ya bonyama banzembo ya mabe epi mama Landu azali koyemba teke bazali kotia ye na bonyama ye wana simbi pano bazali kokende kokamwa azali koyemba teke kuna na nsima banzembo oyo bazali koyemba ezali banzembo ya bosoto banzembo oyo ke baintellectuel kutu bakoki koparticipe na makambo ya bote me ye wana simbi pano akomi guide ya bakuluna. Bakongole botala moto oyo bino bolobaki ete ye nda fundeli bino Kabila na CPI oyo bozwi basignature na bino bosinye bomoni ye moko asa komi na ye na suka ye moko mpe aza koluka vi botala kaka ndenge bapasi ya poto mpe esebeti ye bino bato bozali kokanisa nde ye nde lider oyo boye bomoni mpo na koyebisa bino ete bahistoire oyo nyonso baopposa congolais bazali koyela bino ezali nango bamfutu na bamfutu oyo ndenge tolobaka ete baza kofiekula biso sanke tomiyeba bandeko biso lokola tosi totimbela mpe si tomitimbelaki avant bandeko biso baanesthésie na bango ekokota biso te ata basali ndenge nini baanesthésie na bango waya bandeko tokotalisa bino lisusu eloko moko tokotalisa bino na ndenge ete bato oyo bazali koloba ete bango bana Londres bango nde boye bandeko botala bilongi ya bato mosusu oyo bazali kosala marche oyo baza komibenga o bana Londres nde biso bana ya Londres bandeko botala elongi ya mwana mobali oyo ko bandeko bokokamwa na bareceveur oyo basalaka selembau soki selembau pongabi différence eza te na bareceveur oyo basalaka kingasani pongabi différence eza te okondima te kaza na kati ya Londres okokanisa mpenza moto asalaka bilanga na bakongo kuna na kati na bamboko ya babesi ngombe ngakudu ntango nazali kotala babilili ngai nakanisaki soki nani nzoka nde baoloba nini mwana ya Londres bandeko antuka Londres yango soki mpenza Londres yango bato ya boye bazalaka donc Londres ekomi nango kaka demi Afrique
bandeko botala na kaka elongi ya mwana mobali oyo na oyo azali kosala bilanga kuna na bakongo na kote ya bamboka ya kadi oyo na bachela banini différence eza te bandeko bolanda ebongo nsima to continue émission na biso. Expliquez M. Dolja Libanga. Pomoni bana Congo tosimbi mabanga ezali arme oyo arma utilisaki mpona aboma mokonzi ya Congo. Tozi yango lelo ekomi significative na mémoire na biso ke moto akoki kobunda te na libanga ezali mpe arme mpona défense yango wana toza na ambasade ya Congo awa tolakisa bango ke nous sommes le non violent mpona toza na mabanga tokoboma basi. Bon, lelo boyembi te po nini? Lelo toyembi te mpona ezali système ya mabanga. Je vous ai dit ça. C'est pas ça. Merci. Bandeko bowiki bino moko kolanda na bilili oyo bato bazali kobenga ete bana ya Londres batata minene bakoma na surnom ya bana ya Londres onde balobaka ete bapapa ya Londres me bazali koloba bana ya Londres. Botala mwana ya Londres oyo bowiki komona na bilili bandeko babolingo azali moto ya kala me azali kose ressemble kaka na moto oyo neti azali receveur ya fula na Congo ou bien bato oyo bazali kosala bilanga na kati ya bamboka na bakongo na kati eloko moko ezali kolakisa apparence ya mwana Londres ezali te bandeko kokamwa Londres baby bato oyo toyebaki ete bana ya Londres mpenza ya solo lelo bazali lisusu te boza komona kaka forme ya bato bakuluna pe pasi pe mawa na ndenge kaka tolakisaki bino na bilili ndenge bakomi koutilize meme avocat monene maître Landu bakomi kosimbisa ye pano pe azali kotambola na liboso bana ya kuluna na nsima bazali koyemba babetizi ye pe azali kokende kokamwa avocat abwaki sutani na ye ya kiavocat akoti na ye na lingomba ya bana ya kuluna kokamwa bomoni mpona kotalisa ete bango mpe bazali koluka vi moto akosa bino te bazali koluka vi bandeko mpo ete tokóma na suka ya émission na biso tokoki kosilisa boye te tokotiela bino lisusu babilili botala ndenge ndeko oyo atutu atindikaki bacoup de tete na kote ya lisu ya ndeko ekanga mpe ndeko ekanga amonaki ba 1000 étoiles kaka ndenge toyebisaki bino ete akendeki kokota na se ya divan parce que ndeko wana ayelaki na décision soki ezalaki voisin ekanga te ndele boyoki sango ete ekanga cadavere bandeko balobi bacoup de tete wana ndenge elelaki somo tala kaka ekanga kofungola azofungola porta yambi yango kamata mibale akei kokweya kote ya frigo mbala moko ase retrouve na se ya divan kokamwa ekanga oyo azalaka monoko bomoni ndenge akomi siko akomi kobare nakangaki ye na bloke ti polisi ayaki lokuta moyibi miso makasi omoni ndenge batindikeli yo bacoup de tete mibale balobi soki otali lisongo ndenge ekomaki na baninga kombata mosusu oyo bakei kotongatonga ye na pembeni balobi lisongo esali kaka ondike kaka eloko ya mibali ya balapin donc ebendani efietuki ebimi neti kaka eloko ya lapin ya mwana ya lapin kokamwa ekanga boni makambo na ye bandeko boyoka lisusu ndenge azali kolelalela kaka mpona likambo ya lisu na ye atuka azali na chance mpo bacoup de tete wana ndenge batindikaki ye yango bandeko babolingo bolanda ndenge azali kolela kaka mpona lisu na ye me ezali pasi mpe mawa mpo ete nzambe abandi kokonfondre bango bolanda bandeko